La caméra, ange na caméra, ange nazaka na caméra, enregistre, enregistre, enregistre. Ange na pas 10 minutes pa ange aye ya louange, bandeko boyeba, ange ya adoration aye kukuku. Tokomela ntango profession, ange ya adoration akoso po yakendaka na kutu po banini na nzongo. Ange ya confession aye, ntango confession esili, ange ya confession akendaka. Ntango ange ya confession esili, ange yango Nzambe bakongo ezali komona ange na ye ti koyamba ange bayaka koko koyamba aye bakamera biso esilaki. Ange biso ya protection aye mpona kosala Nzambe. Ba ange ya protection, ntango basengaki na prière liboso, ange ya protection bakiti na biso bazalaka mpona protection. 31 ange basalaka te, ezali kuna, mais bakisi bino, biso ya katolike bakembanisa bino makambo baza nango. Me nga mpo boyebaki Nzambe atindanga yango, nayebisaka bino makambo natano pasteur moko te aza nango abimisa bamakambo. Ange liboso comme le ange continue aza ange ya moto, ange mibale kilotor, ange ya destruction, ange itower ye aza ange de confession, ange irio aza ange mpona bademande, ange bakibi aza ange ya mawa, ange trai aza ange ya molimo, ange trakainer aza ange de mort, ange tidops aza ange ya adoration, ange poilide aza ange de clôture, ange befouet aza ange ya fouet mpona koshikote, ange titio aza ange alongaka semence ya sorcellerie mpe asalaka délivrance, ange big form aza ange oyo azwaka décision ya prison, ange jacobi aza ange oyo ablokaka badémon, ange bius aza ange ya conseil, ange lef aza ange oyo abundaka na badémon oyo bayibaka baprière ya bana Nzambe, ange dov aza ange ya bamissionnaire, eza bawumbu ya Nzambe na ntango bakendaka na mission évangélique, ange sam aza ange oyo apesaka baprojet na bamessage, ange sami aza ange oyo ayaka au secours, et ange ledu aza ange ya baidée malamu, ange samiu aza ange oyo ayaka mpona bapaya, ange asam aza ange ya bayini, ange eater aza ange mpona bavoyage ya bachrétien na bato oyo babanga Nzambe, ange toti aza ange ya protection, ange beiva aza ange ya bénédiction, ange lai aza ange ya lisuma, ange sa aza ange oyo azalaka avant église ebanda mpona sécurité. Alors ange sameri aza ange oyo atambolaka na bowumbu ya Nzambe etango babimaka na église mpe atango bayambaka bango na église. Ange sameri. Amen. Ange sameri. Ange anemile aza chef ba ange oyo bapesaka bandoto. Ange tiktak azali ange ya simiso, mosala ye eza kobengana pongi na bato oyo bazalaka na bizaleli ya kolala na ntango ya mateya mpe na ntango ya losambo. Ange tiktak. Amen. Ange rival aza ange azali mokonzi ya baange oyo bayaki na mission ya kobebisa misala nyonso ya Satana na mokili mobimba. Aza mpe messager, akomaka groupe ya 70 984 ange oyo basalaka na ye. Alleluya. Aza kolomba 30. Oyoki 31 na koti eza na balivre oyo aza na kamera, aza na balivre eza 31. Oyoki makambo nga nazwaka na place te, molimo apesinga ebimi na nga moko moko koti apesa pasteur moko tapisaka yango eza makambo eza bapasteur ngo baza na makambo te. Beme yoka William Abraham, tuna moto assemblée ange atamboli nga na koyebiso ange tuna ye William Abraham awutaki na planeti. Ka William Abraham nga kimba mpe kotuna ye William Abraham awutaki na planeti asuki na ye William ange atambwisa eza likambo ezali engala koyebiso lina. Nakanisi ya fiction. Ba ba ange ange mpe koyela koyela. Miracle koyela sa ange kabisa. Prophète nyonso ange asalaka na ye. Ange asalaka na kuna. Kuna moto asambe. Kuna pasteur asambe. Kuna na kama planète. Suki. Kimbangu, nga Kimbangu, tuna Kimbangu auta na planète moko ta. Po bato nyonso bauta place no. Bauta place. Auta. Après kuna auta ezalaki na. Ange atambolaki na Kimbangu. Ange malisa suki, nani kozwa biso, Nzambe eloko kozwa biso so akolonga. Kaka bakeso eloko kozwa. Mais nga soki biso na biso Kimbangu azalaki nani kuna auta. Nini ayaki? Eza na prophète mosusu eza kotinda kanda. Eza na prophète mosusu batinda ko na kokosola bato. Bamosusu baza baange mosusu bauta na monde prophétique. Monde ya bamosusu bauta na ceinture ya Nzambe. Bamosusu baza bagénéral baya. Bamosusu baza ba incarnation. Prophète oyo olingaka abotama combien? Kimbangu aboteli kuna. Ntango azala azalaki nani? Poso mokusu. Aza nani? Ofoma ye bala biloko. Wana biso kokotila biso kokoko mais Kimbangu kondimela awutaka na planète nini mpe awutaki wapi? Azalaki na grade nini? Azalaki nani kuna? Après combien de fois abotami? Aza na mission boni? Est-ce que ça oyo na botami? Mokolo kokota est-ce que oyebi kokota? Eza question. Kotya mitema na baprofete. Ti lelo ntango kotyaka mitema na baprofete ya kala epesaka Nzambe ntango tokosimba Kimbangu biso na ye, ntango tokosimba biso na ye, ezopesa Nzambe kanda. Po soki prophète mosusu atelemi oyo aleki bango, yo okondima. Oyo oza fanatique ya bato, oza fanatique ya kozala fanatique ya Nzambe. Mpona nayebisaka bino lelo Bible etumbami, mais ange akoma Bible azali. Ange oyo atindaka baprofete bazali. Nzambe asalaka ye te, Nzambe apesaka responsabilité tuna baange. Ange oteleki mbangu soki atuni ye ange mission nini otilaka azalaki na planète nini? Nzambe ka bayebisaka monation ekotuna histoire nyonso bayebisaka bapasteur bino nalobaka soki nalobaka RDC nyonso pasteur motoko nalobaka oriente eza ndenge wana nakosukisa bango ndenge baza bakana. Mpo nini Seigneur Jésus azwaki komio signification lipa na ye, lipa ezali mosuni na ye. Après koko na mele ezali alliance mpona tuna question na bapasteur na signification après mele bakosuka. Alléluia. Amen. Daniel nde kuna tanga Daniel nde kuna bazokoma baprofete nyonso kasi Daniel na kokoba profete azali ebaka projet ya Nzambe na makanisa Nzambe oyo asolaka Nzambe direct, mais bazalaka nano yo kasi nyonso bango nyonso baza ba mpe basukaki mokonzi ya biso oya bino nyonso tanga Daniel nga tanga na Daniel te kokoma bakonzi bakokokima nga naza prophète, nga naza prophète. Bamosusu no mokonzi ya biso nano toyebi makanisi ya Petro boza bazo bazokoma oyo boye bakani vision oyo nazwi ye nde baprofete bate basuki, baprofete bate basuki batangi bango nyonso Daniel batangami kapokozoka lokolo kapona kozoka oyo mokonzi azwi vision azoluka moto ya makanisi na ye toyesenga Daniel apesa yebisa mokonzi ana ndenge kopesa réponse nakolala na lobi nakopesa. Daniel alali lobi ayebisi mokonzi ah vision soit dans le détail, dans le détail, dans le détail, mokonzi apesa. Alors basopeka bene professeur oyoka professeur sala dimension dimension bamosusu yoka bakosuka na bango basuki. Basuki bazala na réponse oyo te. Bakosuka nzambe kendeka bongo tosenga mbula oyo ya pamba ebeta. Bino nyonso bosanga un jour tokozwa président babiso kokangama te, bakosuka kokima kaka na bilembo ka bakimi eza na bato bakokima oyo balobi oyo kobetisa mbula pendant une heure ye nde eza na Nzambe wana bamosusu mais biso.